bonne année 2021 et l'amour. Bisika bozo kazo kolana quelle boule. Le leza kabongo dimanche en mode rétrospectif awa. Et si kato bandela kabongo actualité nyo sur les cas qui bongo au courant de la semaine kimia et ou mela bongo na mabota nabino. Mokola lundi to telemaki na dossier à pétition na niveau assemblée provinciale oyo ezala ki prévu za la déposer mais to ebite ni ne salami et déposer mais lissou te et puis bakangi bato ba respecta ki couvre fête général Silvano Kasonga za la mosala na ye ndeko na biso dona asengeli sungi ya boko la kabadendo na basoso biloko na ninga na puloye na ye bolanda. Weekend ezala ki mouvementé na makambo etali pétition Oyo Bali ya ville province Kinshasa ba kote ki contre bureau ya APK po balobi non surtout na gestion ya Godem Poyo azali bongo président ya assemblée provinciale ya ville province Kinshasa lundi 28 décembre 2020 jour ba bongisa ki po na kokende ko déposer bongo ba signature nyoso oyo ba collecta ki po ba ko isa bureau ba ko maboye si c'est bon ani neuf ba député ba komi koloba o Ba sala nan nou plénière moko wi clos, pas de presse, pas de moutou. Bango moko na katine ba ke solo la. Quelque temps après, wi clos si la raté et sili, bino moko botala, ba ya député mususu tout la mousi ya zaza, ba bokolo ba na bango na micro, mi susu pe ba bendani coin coin, sans pourtant ba tuba mona bango, kasi ba o bozali komona, bango nde bazali parmi ba initiateur ya pétition, ezali bongo, honorable Peter Kazadi, honorable Magloire Kabemba, Honorable Mukebayi, bangonde baye, pona kota lisake, bazali déterminé, pona Godem Poyo soki clair ezalite, bako poursuivre pétition, po bako isaye. Mais entre temps, balobi, basir soir non démarche. Province puisse vivre dès le 1er janvier, nous avons ainsi privilégié l'intérêt supérieur des Kinoises et Kinoises pour sur soir au dépôt de notre pétition. À la plénière de ces jours. Nous promettons que cet engagement ferme, tel que voulu par le président de la République à travers sa vision de l'union sacrée de la nation, qui n'est autre chose que la défense des intérêts moraux positifs, envie de construire notre pays, et plus particulièrement notre ville, la province de Kinshasa. Nous restons donc déterminés, je disais que nous gardons cet engagement à poursuivre les combats par rapport à la manière d'une bonne gouvernance qui doit s'installer d'abord à partir de notre assemblée provinciale. Je dois ici vous dire que les députés qui ont signé cette pétition les avouent certaines attitudes, comportements, faits et gestes du président de notre bureau. En tout cas, na komona o esalemi lelo na assemblée provinciale à Kinshasa après wiklo oyo ba eli ba kotaki et lumbi solo ya corruption. Po, imaginez week-end ezalaki na ébullition lundi ba ya kaka boye auto sur soir. Sur base de quel principe? Bango moka ne ba yebi. EKI Bazad plus de 83 personnes. Oh, bon moni ba fandi bo enase. Tozali awa na commissariat provincial ya la police ya ville à Kinshasa. Oh, ezaka dirigé par le maître. Ya général Silvano Kasongo. Oh, ezali commandant ya ville province à Kinshasa. Ne azoki bango. Boutou ya le 25. Oh, ba pekisa kike. Moutunyo so. Asuka 21 pour couvre feu zaina katia mboka. Bazali ko kontrole banzela pe. Ba kati kati ya ba veni. Bango ba yoka kite balobi ten. Biso pona biso eza wake up tongo sa eza Noël nde misusu balobaki otoke Noël soki pe bakendaka Noël tu ebite bakei ko suksa Noël na bango chez Gino e pai wapi bafandaki na kati ya bar na kalamu bazomela masanga ba mikangeli na nenga kati ya complicité na mukolo bar alobike bakozwa na bango binote bomela pe tongo ekotana nangu population bakita page ba interpeller la police général Silvano Kasongo a dépêché police na ye ba ye wana babundali pe bafungoli bazwi bango nyonso nde baye na bango boye Ba lali si bango, na tongo tango general ye moko ya moni bango, pe si bango mwa konsey pa lobi, bobi manabino me bo futa te loko te. Kasi ye bimeli yangonde,
batenia bouté kosaka bota la belateli hey communication est salée. Monsieur Lumingu Lemba Serge Avenue Avenue Bypass numéro 97 bar 47 quartier échangeur na commune ya Lemba yende mokolo bar oyo bisika bato oyo nyonso batangami bar wana ezali na kombo ya Gino leader ezali na avenue du stade numéro 47 quartier Matonge na commune ya Kalam nde bisika bar oyo police euti ko interpeller bato ebele oyo ye akangelaki na kati atie musique makasi na minuit or couvre-feu ebandaka na 21h tala ezala kamala mpeso yiba konza moko balobi mwako tosa ezala po ezala bien bato balaliki na ndaku boleki bango ne lokote po permettre bino ce que bozala kalibanda tiba ero ba konzi ba pekisa ki likologa eromela soko ezaita kamala na hôpital outaki tobe ko kendo soma kisi na pharmacie engoza ndenge mususu me olali na yoka kapo omela masangati tongo yango bosaka na posa ko miboma to saka nini siko okosukisa ngona la police ya normalité ya normalité ta bazugumba mitu wa mizima wa sambia na mosquée ta oy eh tila tili eh ya normalité egeyo Tali awa na monga fula na quartier du Mez esika wapi tokutana kinande ko mobali oyo aboko la kamabata asangisa bango esika moko na badendo badendo oyo na mabata oyo depuis bazala mike bazala kakaka ensemble balia kabiloko moko kasi ya pasi ezali ke balala kakaka libanda manko ya ba moyen pona kotongela bango ata esika ya kolala imagine soki mbula ebeti mabata oyo bakota kana tunnel oyo epui badendo badebrouiller kaka pembeni pembeni ya ndaku pona ko se protéger bongo tango kamera ya quel boule mag ekutana kina mesedona oyo abokolaka bango yoka communication na ye Bon, normalement, risque est allé puisque Dendo est malade, Mabat est malade. Bon, il fallait normalement que chaque catégorie Dendo, Mabata, le tramite est allé à l'endakuna. Et du fait que le moyen est penzaté, il y a un moment où il y a 5 places. Bon, on a peiné la difficulté sur le plan financier. Bon, étant dit, les amis, est-ce qu'on a vu que tu as un bon On a au moins 11 mètres sur 5. 11 mètres sur 5, on a écouté 5 compartiments. 5 compartiments, il y a Badinde Kozala, il y a Mabate Kozala, il y a Pentade Kozala, il y a Esika Mabate Wanda Kozala, il y a une couvraison, il y a de la même chose. Mais le fait que moi, je suis allé, moi, je suis allé. Les appels à ma capacité, c'est que surtout à cause de mon temps malade, ce qui a zali à couper sur ma bise, de quoi va n'aimer ni à consommer. Papa Dona Azali kosenga na batu nyonso ya mitema malamu ba soutenir ye pona koboko la badendo oyo pona kolite contre biloko nyonso ya formol oyo toliaka po yango nde eza na base ya ba maladi ebele ebele oyo tozali kobela awa na République démocratique du Congo imagine biloko oyo toliaka toyebaka te soki ya solo ezalaka penza badendo po eloko moko elakisaka eza dendo eza te Ekei! Dossier ya RAM tobeta ki yango mokolo ya mardi parce que ba Congolais ba kinwe bele bazo mona ngo lokola diperi monene pes kokeri parce que bazo ba te mbongo ya nini il faut ba futa mboka na biso ba taxes za radje bele population bazo souffrir mais ba ko baksa sou taxes po ba kata ba ba telephone et akan nini ezo kamsa ba Congolais bele bolanda reportage oyo Lelo na ba téléphone portable nyonso na Kinshasa ba message ezali kaka moko RAM tax oyo ba kotisaki ezali ko kata batu ba crédit o linga te veut dire nanko ba zolongola yo 1.17 dollars américains explication claire ya RAM yango pe ti lelo ata mutu moko te aya ko pesa explication kasi paiement yango
déjà ebandi ko salema na menace ya kokata batu soki pe ba robot la batu ba telephone soki pe ba koziki sa ba chombwa batu bango kaka nde ba yebi awa pe déjà e komi mutu atie credit na ye bakati mutu a recharger internet bakati nyonso wana eye ko sala lisusu pasi na pouvoir d'achat ya population surtout que tozali déjà na bampiaka oyo to uti nango na coronavirus. So ki totali bien ram oyo population déjà komi komo nango loko les croquerie monene po mikoleleki na assemblée nationale ba bengisaki ministre a petentik Augustin Kibasa Maliba aya kopesa ba explication devant la nation sur makambo etali ram ministre jour ango na tongo azo avion tout la mwisi ya zaza ake kansana ba photo na Egypte azonga abeta pe lisolote awa bakomi okata batu bambongo na kata ba telephone et normal te yango totuni le peuple d'abord yango ezala kinde po bazala bongo escroqué via ram po ata mutu moko te ezala na gouvernement ezala autorité oyo azolobela makambo ya ram petenti kuna babandi deja katakata kokata batu kokata na ba message ya menace. Imaginez plus de 80 millions de Congolais oyo bazalaka na ba telephone misusu mibale misusu misatu bokata mbongo mbongo ngo ekosa musala nini explication nango pezate eh Congo ba tax oyo omona ka population ni mto afuta bango ba mikonzi ba futa ratin ba leka biso wa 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 o tunel kamnde nini eh normal te ekei. Bakangi ba criminel oyo ba ki koyiba ba bomi mona 13 ans pour reconnaître ki bango manque ya passerelle na ngafa ni commune ya Selembao to lobela ki yango et puis problème ya tangawisi bolanda mama na biso asala ka mosala na ye net ka bozaki na biso la police ya bi province ya Kinshasa très déterminée bona ko traquer ba tunyoso oyo ba yebaka bongo ko tungisa population congolaise yango bauti ko chama boko na groupe ya bana mibali obo zali komona oyo la police a présenté na public kinoise ezali ba jeune oyo musala na bango kokote la batu na bandaku koboto la mbongo kokanga biloko nyoso ndaku na munduki obo peraka na yango la police lokola elalela ki bango kousin elandeli bango inde inde ti ba eko chama bango maboko baba ndiko présenter bango tala ndenge bazali ko beta beta misu yoka communication oyo commissariat provincial ya police ya ville ya Kinshasa e uti ko tia maboko na babandi armé oyo bozoko monde ya liboso adjudant Mbelo Kabasele papi alias Pichen matricule 179 990 551 182 dipo état major général Deri Yamibale Kaninda Ilunga Bartil alias Signature Avanina Aveni Mineli numéro 9 quartier Air Force na commune Ansele Yamisatu Bombesa Elindo Sandra Avanina Aveni Chamataba numéro 83 quartier Fumunkento na commune Kimbanseke Yamine Masingi Pumbulu Alexandre alias Alexi Avanina Aveni Lusanga numéro 15 quartier Livoulou, na commune ya Lemba, adjudant Mbelo. Moi, noyo, bouti ko boma na Kingasani kuna ya 13 ans. Asala ki nini po obete masasi akufa. Asala ki nini. Biso toye, tokotani na Alexi na Mbasa. Bango, baye, eri bakoti bango na bamoni mwana na moni bango alisi babandu abingi bango na bakombo ale ya isete pete mwana wana masasi imo kuta bote na hama abiti mwana wana masasi donk mwana wana soki bobo makie eza paske atanga ikombo ya baninga obo zana bango boyeneza la kapo la polisa eche maboko na batu oyo etikali na justice congolaise baye ba vrema kolande la bango si reyelma bazali bato yo ba operaka bongo na minduki pe bakende bongo prison centrale ya makala kolia vungule babi malisusu te po banyokoli population ekei. Soki otali mai oyo ezopesa image ya mer Méditerranée to mer Rouge surtout
Et si bana Israël ba leka ki o Moïse abeta ki nzete. Po etana yango omuna kana misu epe sa maladi. Toza awa na commune ya Selembao entre deux quartiers. Ngafani na camping et pas wapi population bazo souffrir makasi. Awa pole kana ngambo mususu, il faut okatsa mai oyo. Poso ngapena ngambo il faut okatsa mai oyo. Imaginez que zana batu ebele basala ba commerce na bango, il faut longona quartier mususu pa ki na quartier ki negoteka me mayo kanga yango zo katisila. Siko za nini? Awa pe kope botami. Jeune bosso mon na benga transco. Ye il suffit aux enfants de fils que non à commémorer mon Congo papa mwana to mukolo moi si to mubali akatsionga mu mususu ka soko sana mbongo te okokota na kati ya mai oyo tamboli lokola Yesu na tamwana kati ya mai choko mananga mu mususu ezo ka musa bango ponini na ba mama minene surtout boye bike bana basi ba ka mimi ne o ba benga ka bassin tanga memie na mu Congo imagine mababa mwana oko sima mwana mwasi wapi sor nyoso ezake yenda yebine na usuki na bango akena bango tiki bango na ngamu babelela ba député kutu ba vota en ki padan ki pona bango ba ni ndaka ka ba di ndetali bango te ba osongela bango na 2023 population ba lembi ba communiquer to ana besoin vraiment ba sunga biso kuma ywana to ko kate ba mema ba na mikongo po bokatsaka donc to sengi pena li sungi ba aide biso ba tia biso lo moza ke to tambola quand même bien to zala bien parce que to ba kongole to ko souffra bo ete ba kondi bazali to oyo do depuis kala ba sala di sungi beba Je suis un peu de temps. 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 Do to ki parati do ma ba ko ma benga nga expliquer ba nini do pon bande beba ba kondi ba soutenir biso pona pon ba député ya Selembao population na bino bo vota ki bino balobi bo moni mai bazo dinda bazo belela ne fiste ta pon ya pamba o ba sangisa di ma bende o tie moi tol et permettre ba on ba katisa eza na ngote likambute ba ko sala mkulu makambute 2023 koka boya lisusu encore ya tour ba funga mimiso avant ba voter dinana na maiwana après ba voter pas normal te et nini mama obozali komona kombo na ye mama sele ye spécialité na ye zali bongo ya fabrication ya tangawisi awa esika bozali komona ezali laboratoire Et si ka sala ka bongo chimie veut dire ba mélange kaka ndenge bokomona awa na mupanzi okomona bongo biloko na yasa ila musala ezali bongo liboka na mutute de maboka ya munene pe ya mukie na mipanzi ba bassin e bongo ba cantine obo zali komona ya jaune ezali bongo sika chaka batangawisi na banzete azui yango atena kata liboka Abandiko tout année bozali komona na force nyoso ya nzoto bota labino moko masele a tuti asilisi ya longoli yango atiango na kata basa mai musala ya libuka mukie ezali bongo ko tout andungu zitende imagine pilipili oya mikie a tuti yango tie komi poussière nde atie na kati ya mélange oyo abandiko balola abaloli asangisi Asilisi ya komi kolongola ba ekorse mbala moko abandi koleksango na passoire pona kolongola bongo ba deshe nyoso passoire ango ya elamba asopi akangi nyoso akangisi yango mwa libuke abandi konyemina yango po ayeba kozwa bongo junioso ya tangawisi asuki wana te azwi ba jus ya poussière po atia yango mwa pimbo ezala na mwa saveur ya kitoko abandi kopasola ba sachet abandi kosala mélange kaka ndenge bozali komona abaloli esangani kitoko tangwa silisi ya bengi bana na ye boya bangone ba degistaka bana na papa na bango mutu na mutu achelo na bidon akeyi bana bakesangana liboke botala ndenge bazali komela tangawisa mama na bango mususu zo melango sentiment akangi misu na mupanzi papa patron ya ndaku bacheli yango na kopo ye moko bandiko meka soki tener vraiment ekoki yoka communication nasala opo na petit angolia mosu balia kate tango bazuta ngosu na bango basomete ya 1000 francs congolais bazuba melike pesa ngwa petit angolia
Je suis à la pharmacie. Je suis allé à 1000 fois par manzoto. À changer, rechanger. Je suis allé à la tangawisse, je suis allé à la jolie ji, je suis allé à la bandite bili. Et je suis allé à la bande, je suis allé à la carangaï, je suis allé à la carangaï, je suis allé à 4 bouteilles, 5 bouteilles. Je suis allé à 5 litres. Je suis allé à 5 litres, je suis allé à 3 jours à Pamba, ici, je suis allé à la soussou. Et je suis allé à la congopasse, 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 4 ans. Osaka bienté on va pas ngana osungu na beti musala 15 ans na musala on a sali pour rien mais beti 15 ans ba clé ba se pour la ngai bon na sali pour bilo be bele pe na sali pour ba ni na osungu pe bana na ngapa parce que musala est en rivalité na sungu bana na ngai ko mba ya musala tinga mo na sungu bana na ngai na sungu pe bana na ngai ji ya mama sele oyo balobi ezali apéritif awa soki o meliango okofungwa manzoto kaka nenge na Kinshasa balobaka soki ba fingio o mikwapin chaka ka foin na mileloja masele na ko mabilialia deux jours a pamba na bi mama tama na ko manzoto obosa nanga mama sele musala nyo sasala ka yango yo 15 ans moko ka depuis abanda yango azali bongo ko bokola libota na ye kaka na musala oyo boyende ezalaka mama sele quel chimiste ayebi ba mélange homogène hétérogène kaka ye moko ayebi ekei Le 31 décembre, c'est la journée spéciale dans la ville province de Kinshasa, à Kongo, à Kokota, à Neasika. Ambiance n'est rien qui l'enclaire, Zali Bongo. Mai Oye Bana Kinshasa, Bakola, Nango, surtout dans ces mois, Yebi. Impact Nango, Zali Bongo, dossier Mokolo, ya jeudi. Le 31 décembre 2020, à Ouatozali, dans la ville province de Kinshasa, Nenge Bozali, Komona, Bakongole, Bavandi. 23h58 minutes, Bazali Kozela, 0R juste bêta, Poba sepe la bonne année, 0R et bêta raté, Beti yu, Bota la bino moko, Batouba bimi, Bazali Kobeta ba sifflé, Bazali Kobeta ma boko, Bazali Kobeta ba mifinu ka banzungu, Misusu Bazali Kobeta ba sani, Makelele ya kolakisa, Ndenge nzamba bateli bango, Nane 2020 o yutiko sila, Pe a komisi bango na 2021, Ebele ba kufi, Ebele ba mpiaka, Malgré coronavirus, Bazali toujours en vie, Basse peli na nenga defwate, Bota la bino moko, Ambiance ezala ki na butu, Batukutu, Ba respecte na bango kouvre fete, Yoke loko yu. On a pas mal d'abord, Nzambe. Vous avez qui bon en un mot, en un mot, il y a pas si. Il y a coronavirus. Mais Nzambe, à Batali, il y a comme si besoin de 2021. N'est-ce pas, il y a qui me salue. Mais Banda! Et bongo, tango, tango, koki. Tous allez, bongo, vendredi 1er janvier 2021. Botala na Kinshasa. Moutouna moutouazali ko bongama. Po, a fêté bon année na ekitoko. Bota la loko la bana basinde ba mimarabo na nina mapeka. Awa ba jeune fille bozali komona. Moutou na moutou aye. Na salon de coiffure. Bazali ko bongisa ye ba mèche. Nenge bozali komona jeune fille oyo. Bazali ko kangaye suki. Misusu na salon de coiffure. Bazali ko plante ye. Amemina bana na ena pointe. Ba toa verni pe ba profite. Po ba sala mbongo. Bazali ko sala manzaka na nenga de fwate. Moussou roya. O ba chayi plakaje ba plake. Moussou o changa vernia detan. Ba beti yango dada. Misusu pe o. Bongi sanga manzaka bongo. Kaka ningi zalaka. Na ba salon. Awa lokwa bomoni mwa mobali oyo. Azali ko kali nga mwano yosuki. Kasi botu nanga na produ nini. Zazunde zazu. Azo chaye zazu. Kasi riske zalike. Zazu o soye le ki doze. Ezik sa kana nenga de fwate. Kolongwa wana, batwa ba teras na tongo, babi misi bakazie, po na kozela kosoma masangana mutuka, kaka nenge zalaka. Na mupanzi, babandiko kombola, kotanda bakiti, DJ na point, azali deja ko bongisa deja diskotek, oya ko bini selango batu, tangu feti ko yinda. Kolongwa wana, mbala moko, awa tozali na FM, botu nanga kasiza nini, Flamingo. Et si kabat bayaka ko pema na kati soko moni disposition zali ya bakiti awa pona ko empêcher batu soki bayebi no moko boyebi mukola la feti et sala ka bercy c'est-à-dire plein à craquer kasi na nenga système de kit na table pona ko kanga tour na tongo wana deja ndenge bozali komona bazali ko bungisa ba mbetu et si kabat bako pemela
TV na pointe bazali kotanda kobumsa ba oreiller kotanda badra mosusu kutu deja ba eko kanga place mbongo bozali komona ndeko mobali ya simbi ezali nde mutu deja kangi bwe po aboyi na etango ya oh voilà voilà en tout cas bona ne na Kinshasa ata ko contexte zaki ya bongo ya coronavirus batu ba bongamaki ba fete kasi mutu na mutu selon bozwi to pe selon moyen na ye bona ne na ba famille nyoso ekei Babenga kayango Leclerc kasi appellation na yango ya solo ezalaka bongo Leclerc po mai oyo ezalaka mai moko ya propre batu nyoso bakola na kabita na komi na selemba osoko sokola na mai oyo te seko luvunu ovanda kuna te botala bino moko bana oyo baye kolongola frouze ya kosakana na piscine tope ya kosokola na ba mai océan ope na plage bango ba yaka deja na tongo balongoli bilamba bache mupanzi na ba kalbar kobeta banjoplo ba shits kaka bango ba jubu kaka bango kaka nenge bozali komona oyo pa zali na kaleson te alongoli kaka coupe mutakala bongo azali kosokola oza na idete kasi mai oya Leclerc soki osokoli yango na mupanzi fo mema mafuta mbila poso osilisi opietiki na fopa soki ozongi nda kubongo oko bima mama na kubuka bakotala obo emisu rouge bakofino na litoi oko zwa lo zaps na pale pona ndaku ba permettra te bana bangendo sakana na kati ya Leclerc oyo bana o bazali kobeta banjoplo kaka na mai oyo bazali kosokola yango pe bazali kosuba kanangi akoki pe kosala grand besoin na kati emati lokola parachute jubu bokimi na lobozelango eleki nsima bokontinue kosokola kaka ndenge ezalaka bakupe oyo batie mupanzi esengeli soko ozali kosokola osokoli osekoli ogete kote kupe na oyo ezali mpo na fopa bakoleka yo kupe okozanga mwye ya kozonga pale mosusu okokanga ta likasa mpo komaka apale en tout cas Leclerc oyo ezali réalité ya Kinshasa de génération à génération baleka basokola na mai oyo bato ebele ntango bazali kotala yango boye bazali kose retrouve Leclerc na selembao ekei Vendredi, tu as maquillé un dossier à constat au sein de ville province à Kinshasa pour la fête. Il y a bon année modèle les kaki bilogo ni batu balamba kina ni balamba kina ndo net ka bozaki na biso bolanda. On a une fête et si ka ba kongole nyoso balinga ko sepelisa mabota na bango kolia selon choix topé selon école ozali na yango. Tozali na famille ya mama Betty Botuku ye a sepelisi Bana na etope libota na ye balamba bongo lokese kasi tunanga lokese nini oyo biso bakinwa to benga bongo ngando botala deja na tongo babimisi yango na kata congélateur bien gelé bati yango wana po esi la glace ko si la glace esi la ki bati yango na bassin babandi kolongola yango ba ekai kaka nenge bozali komona abandi ko nettoyer yango eko mapeto Poso loko la bébé abandi kokata yango ba morso oyo bozali komona ezali morso ya lipeka akati yango division par deux atie na nzungu kaka ndenge zalaka ebandi kotoka ebandi kobimisa milinga oyo atie deja ba piece nyoso na mupanzi atie deja oyo tobenga kabongo mosaka po yango nde akolamba yango na ngando oyo bozali komona asilisi atie ba piece atie sauce Asangisi yango na mosaka elubu ebela kate ebeli okoki kolia yango na makemba na lituma na kwanga tope na fufu ezali ko dependre kaka na choix na yo yoka communication donc ekeleza ngando azobe yango ngando mais yena ngando bakeseni plus que ngando azali azaka munene akena ba 7 mètres mais ya soka ka mukeba 2 mètres 1 mètre demi le bébé Nepinga la mongo na la mongo na musaka na tomata mbuma na matungulu. Eh. Bona ina lia ngo na makemba. Ba ikola musoro ba yinsi. Petete ba luba. Na ebite bo na ebite e na bandundi bazana ngo. Ba kongo pe bazana ngo. Biso ba ngala nyoso tozana ngo te kisangani. Tozana ngo. Bona mboka neti ya mobali na ngaba ngo ba ba mwe. Ba ota musoro ba ngo na mungu ba senzi na baba ngo mokpa. Eh. Na makema mibimba
En tout cas, na Kinshasa, tope na République démocratique du Congo, nzambe ya pambola biso na biloko ebele ya kolia, yango mama Betty Botuku, ye na 1er janvier oyo, aboyi na ye ososo, ezali de modé. Ongombe, tika na yo, ngulu kutu, yi, tika, ye aponi na ye kolamba bongo lokese, tope ngando, po ezali na sebe na ninga kosakana te. Nebo zaiku mwona ngo boye. Soko liango, oko fiba musapi na ninga defuate. Tope, soki ba pesio na mwona bebe, obwaka, oyambi na olo kwese. Ezali na sebe na ninga kosakana te. Kitoko yo wapi, mafuto yo wapi. Ekei! Samedi, dossier ya accident na saut de mouton. Inauguration na ba chauffeur. Il y a ville professeur qui tient ça, bah on peut après chef de l'État, bah on peut inaugurer un accident. Tout ce qui n'a pas conduit, bah ça la keba, bah ça déjà, bah séparateur pour bah problème et quoi y est belé. Saut de mouton, y a Kinshasa déjà est enregistré premier accident à Yango. Et ça les makibongo, na nuit y a Kolongwa le premier, koko mal le 2 janvier 2021. Kaka nenge bozali komona mutuka oyo ya marque Hyundai Santa Fe ebeti kiai eko si sa course na yango awa na tono. Ndenge bozali komona ba dega materiel esalemi awa na Kinshasa na saut de mouton ya Sosimat kaka nenge bozali komona. Saut de mouton oyo deja loko le bandi boye biso nyonso toyebi bikumbela mwanza ya ba chauffeur ya Kinshasa oyo ezali kosenga ba konzi baye ba kozwa disposition. Ba cha ba garde fou pe baye ba kubungisa ndenge nini kuevite ba kiai oyo poka nangi. Bota la ndenge mitugezali kumata awa. Eza na desens, kasi na espace moro ya mukie, imagine mutokoti deja ba buaka buaka, ba zododo, aza na bongo na tour, azoya na kisela, awa. Soe ba che ba garde fute, turumo na makamu na biso. Surtout esengami na ba konzi ya Saint-Père, kosensibilize na ba chauffeur, ndenge nini ba wiko roule sur ba saut de mouton. Imaginez, ezelo kwa sika, oyo toko mi komona na Kinshasa pour une première. Na ba séparateur nenge zate boye. Ba collision de ba collision. Ba mituka misusu, ba ndo sote ka boye. Ba kouton na sekuna, wele mvimba ba tuba kufi. Era ngoyo, oto lo ba kite. Ekei! Merci, plaisir nanga, ezali bozo continue ko salabiso confiance. 2021 et là mon te présenter ba vena biso na bino nyonso bandeko ba congolais bozali partout na monde entier bozo continuer ko sala biso confiance pour na bobenga pe bokome la biso et sala na numéro eza na se ya logo na biso zali ko baluka na se nango bobenga bokoma nyonso bozala ngo posa to ko sala pour na bino surtout bino ba entrepreneur o bozali bongo na ba entreprise na bino besika bozali awa na Congo to le kaka na ba chaîne ebele to ko lobela to ko tala ngo pe na Congo Top News bo continuer ko za ba news pa ya noli tambo le sa chose ali bongo partenaire na biso kimia e umena na mabota na bino ba mama e bwa kitoko yo wapi ba mama c'est différence a mai na mafuta ko sa meza to sali zo papa to kumisinde ya yo mwa site eke yo oui